Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na jouir responsabilité mon néné na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sa na ma pepe congolais vérité tobo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo mpe tolo batolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete bapeple congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebomesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali kopesa emission oyo pe ezali pasi pe mawa na motema. Na ndenge tozali kopesela emission oyo pona komeka koyebisa basango na ba peuple congolais oyo ekomi lisusu makambo ya Congo te ekomi nde makambo ya kibondoki. Pe kolinga kokoti sa kriminalite na kati na mboka. Bandeko babolingo bomona kilobilo bindenge bato mosusu bazalaki kobelela wa balobi ete bango nde ba demokrate bazali kobelela meme mpona koloba ete tolingi ete demokrasi ekota na Congo. Bazali koloba likambo ya demokrasi na monoko me soki otali kati na bango bango moko bazali kosalela demokrasi yango te. Bandeko demokrasi elingi koloba nini? Démocratie lingi koloba ete moto na moto azali na liberté ya kosala choix na ye oya lingi pe azali libre ya kopesa makanisi na ye soki omoni ete makanisi o nde kwazali kopesa ezali bongo te talisa pe ya yo bokoki kosala ba échange ya ba ide oya kozala na raison nde bakoki kolongisa ye. Me bandeko babolingo tozali koloba likambo moko ya pasi pe ya somo o tozali kosenga na bakongole nyonso besika bozwami o bolandaka Radio Zoomelmail. Makambo tozali koyebisa bino ezali liseki te ndeko yo moto okolanda emission oyo soki oyebi ata ozalaka na contact na artiste moko comédienne ou bien ba artiste musicien soki ozalaka na contact na bango ndeko yo moto ozali kolanda emission oyo kotarde te benga bango deja na Kinshasa mpo na kosignale makambo tozali koloba mpo ezali deja plan moko bien préparé na bato oyo bayaki ya ba Roger Lumbala Félix Tshisekedi na bato mosusu bandeko tozali koyebisa bino ba makambo ntango toyebisaka bino ete ba Scorpion Noir na biso bazali kati na bango bazali ntango bango bazali kosala makambo na ndenge ya molili bazali kolandela bazali koyeba bazalaki kokanisa ete ezali liseki. Bandeko babolingo na banzi ete na ntango oyo bato bakomi tuna likambo yango ezali nini? Bandeko kongole ezali pasi mingi pe mawa ezali pasi mingi pe mawa donc koloba ete makambo oyo Tshisekedi asalaka epai ya bato oyo bandaki komona sine mikanda bazali koboma bato donc koloba ete ndenge balobaka kaka tel père tel fils makambo wana nde mwana na ye sikoyo ekoti na kati na ye na banzi ete bato mosusu bakomi tuna nini lisusu. Bandeko toyebisaki bino ete oyo ezali radio ya bapeple esika nyonso tu likambo ekosalama na ndenge ya molili biso tozali ba radio te likambo esalami bozwi bovandeli yango non biso tokoloba tokobimisa mopepe mpo ete peple ayeba probleme ezali nini. Bandeko tala bato oyo ba Roger Lumbala lisanga bonganga na bato mosusu oyo na ba Félix Tshisekedi tala eloko nini baye kosala. Bandeko basalaki réunion moko boye réunion wana ezalaki kaka bazwi ba en tête oyo bayebi mpenza bato na bango oyo na ndenge ya masolo ya kati na mwana mobali ya kata mandefu lokola Bin Laden oyo na kombo ya
Jano Kabuya. Basala ki réunion na baneni, basala ki ba réunion na bandeko. Problème ezali nini bandeko? Basala la ki na en wiklo na bato o basala ki na Paris na o ya Bruxelles, y compris Félix Tshisekedi pa basala ki na kati ya réunion wana. O yebi elongo nini basali bandeko? Yangana to bi peuple congolais tellement yemo to zali ko lande mission o. O yebi artiste comédien moko solo la gana na Congo. Benga na téléphone pe solo la na yema kambo okoyoka o biso to zali ko loba. Tala eloko nini Félix Tshisekedi naba bato oyo bazali ko benga ba ba Roger Lumbala bana ya bitinda ya IDPS oyebi eloko nini ba kei koyoka na bandeko balingi sikoyo basala systeme moko ondenge balubaka ya sumbela pona kolinga sikoko olakisa na peuple congolais to yebi sangi bino ke poison ezali kotambola na Congo bozali koyeba te me bota la siko eloko nini basali bandeko bazali ko constituer équipe moko po bientôt ba Roger Lumbala na Félix Tshisekedi bakokende na Congo bakokende na Congo bandeko bazali ko constituer équipe moko un quatre équipe wana bandeko o bakokende na Congo. Problème na bango ezali nini? Bolanda malamu ndenge tozali ko yebisa bino bandeko. Basombi ba produit moko. Produit na ba benga kayango liquid ecstasy. Na anglais liquid ecstasy. Donc basombi ba produit wana basombi yango ebele. Basombi yango ebele bandeko. Ba produit wana ezali destiné na banani ba kokende ndeko distribuer yango na ba artiste et comédien naba nani ba artiste et musicien donc basi bazui bato na bango basali nini wana équipe wana ndeko donc basali ndenge nini okomona par exemple nazali ko pesa bino exemple neti ngai mama Rosalie ba pesi ngai mo liquide na ngai tango mosusu ba yebiete ngai na koki ko kende tango mosusu ko attaquer artiste et comédien masumu na kokende ana senet na wiki poto na memeli e ba cadeau to bandiko solo la banini ah bon ah to ko bima to kende to mela mo akopo ba ko kende tango sika ba ko kende ko mela kopo ye akozwa siko yo liquide wana ba bengi yango liquide ecstasy oyo ba sombi akozwa tango masumu par exemple akosala moi déplacement ou bien mo likamo ko ozwi liquide wana obwaki yango na verre na ya masanga tango yako ya tango ko mela bandeko. Après, tango ya komela, loko les ali liquide mobo effet na ngwesa la après 30 minutes ou bien 1 heure du temps. Tango ya socheli tango moni ameli, après siko ya ale. Oyebisho le bien na zona rendez-vous mobo pour il faut na kende rapide mana kende quelque part. Ale pone ni boka bwana, ye aluka moye akende pour être esika loko wane ko kende ko itakele yo zala. Ye donc par exemple ngai mama Rosalina zalate. Nde siko le programme au bango basali bandeko bato batie bango na kati na programme wana bazali plus de 20 personnes oyo ba bongisi ba liquide wana liquide ecstasy bandeko donc siko le bakaboli kaboli na bato wana bandeko yangana tozali ko senga na immigration ya Congo ezala na niveau ya port matadi to sengi na bakonzi ya mboka ba contrôler babilo connu so très bien et ça na niveau aéroport ceux qui ba collier yé o ba collier zo ko uta na agence il faut qu'on contrôler produit wana ba bengi yango combo liquide ecstasy tala ndenge Félix Tshisekedi na ba Roger Lumbala ba bongisi père mabe pona koloba nini ke balingi ba sala yango po ba banda web sa ba congolais bo moni ndenge te bisa ki bilete kabila eko sili sa ba bo moni ndenge abandi ko bo ma ba artiste congolais bo moni ndenge ko mi ko tela bango ba poison ezali plan moko ezali deja monté a ba bande ko po mona ite bato ba zali koloba ite balingi Congo bande ko na ma wa pe na pasi vraiment na zali na ma na motema bino bato boyebi ba artiste comédien na Congo bino bato bosolo laga na bango bo bwaka deja mo pepe oyo mwana poto nyoso oya kiti Kinshasa oya kei pona koloba ete ah masumu oya na wiki poto na memeli yo ma chemise bandeko so apesi yo kado zwa me abo kende komela mwa kopo jamais so kia lingi komela masanga na yo ndeko yamba ye bana yo bosombi masanga yo zala na molangi na yo tika ye moko amela na oya ye yo pe surveya ka molangi na yo malamu boke babo ke babo ke baba plan o Félix Tshisekedi na ba Roger Lumbala na ba lisanga bonganga oye basali pona kolinga ndenge nini ko nuire to ko empoisonner ba artiste comédien
na artiste musicien pe ndenge ezali wana ko signaler po ete bato oyo ba proposer boyoka bakombo ya bato oyo ba checki na liste bakombo ya bato yango bango oyo oyo bazali kolinga ba empoisonner bango bache numero 1 Masumu de Brende. Numéro 2 Mama Bipendu. Numéro 3 Mama Bolingo. Numéro 4 Mama Alinga. Numéro 5 Ngaloufa. Numéro 6 Lokuli. Numéro 7 Mindondo. Numéro 8 Kofi Olomide. Numéro 9 Werason. Numéro 10 Jubem Piana. Numéro 11 Mama Chalamwana. Numéro 12 Mama Chako. Bandeko Bakombo Oyo Oyo nde mokolo basali réunion na bango tala ba produit ba sombi déjà oyo ba bengi yango na kombo ya liquid ecstasy. Liquid ecstasy wana ezali ba mbongo oyo ye moko Félix Tshisekedi abimisaki anje po ete ba somba ba liquide wana bandeko po na kolinga komema yango na Congo ba kende ko empoisonner ba artiste comédien na ba artiste musicien po sima ba yaka koloba ete eh bomoni te tala ndenge gouvernement Joseph Kabila ba komi ko empoisonner bango ba komi ko boma bango ndeko ye moto yebi artiste comédien Masumu ezala Mama Chako ezala Mama Bipendu ezala Mama Bolingo oyo nyonso tuto tangia wa ndeko yo moto solo la kana bango signaler bango signaler na ba mama oyo soki ba yoki ete moto moko a witi poto ndeko amemeli moto kado zwa me o ba ke de komela mwa kopo attention ba sali ple ma be po na kolinga ko empoisonner bango bas bo sala attention ba ndeko bo signaler kombo ya liquide wana babengi yango liquide ecstasy oyo Félix Tshisekedi ye moko basombi yango yango na tolobi ete basali je moko balobi boye ba liquide wana bakotinda yango na ndenge ya agence bakosala koli moko boye bazwi ba liquide wana babombi na kati batindi na agence yango na tozali koyebisa ba douanier ya Congo esika nyonso tu ezala koli eye na avion ezala nini il faut ko fungola ko fouye kota la malamu bandeko ba produit wana nde batindi babengi yango liquide ecstasy na ebite soki deja ndenge na tozali koloba boye basi bakotisaki deja na agence ou bien nano te bandeko renue uti kosala makala mingi te ezali pasi pe mawa botala bato balobi ete bango nde bakoyela biso une vie meilleure na kati ya Congo oyo nde balobi ete bango nde bakosala makambo ya malamu po mboka ekende liboso babandi na ba empoisonnement ya boye pona koloba ete Joseph Kabila nde moto azali ko empoisonner ba Congolais ba Rwandais bazali ko empoisonner ba Congolais bomoni bato oyo ba plan na bango bazali kosala awa bandeko tolamuka ba peuple Congolais tolamuka ezali pasi pe mawa papa Roger na pesi yo maloba merci mingi mama ozali pona kopesa ngai maloba bandeko babolingo ezali mawa mingi personne ya komona bato bazali koloba bango nde bakomemela biso une vie meilleure na kati ya Congo tala bakomi na ba idée ya kolinga ko empoisonner bato basali ba makambo ya malamu na mboka na biso ba idée ya boye tala ba makambo oyo mwana oyo babengi na kombi ya kombo ya Félix Tshisekedi tala ba idée azali kokotisa na bato mbongo oyo ya zali na yango oliake ne kosunga ba orphelin na ba orphelino bazali na Congo mais ezali ko bebisa yango na makambo ya babuzo ba pone nini ba empoisonner ba artiste comédien na ba artiste musicien est-ce que Félix Tshisekedi mutuna ezali ko sala to ezali makila oyo ya tata na ndenga bada ko boma bato na kati ya Congo ya wana nde ezali ko tangola na kati na mutuna ye alingi akende kaka na rythme ya wana bandeko nazali ko yebisa bino oyo nyonso tu ayebani na ba musicien tena ba artiste comédien oyo touti ko tanga ndeko alerte elela osengi pe na bakonzi ya Congo retour ya Félix Tshisekedi ezala ba Roger Lumbala ba valise na bango ba contrôler bango très bien eloko nyonso to ba yango na poto ba contrôler ba valise na bango s'il s'agit ya kokata kofungola kotela na kati ba produit wana bamemi wana ezali liquide ecstasy ezali na mwa ba milangi moko ya miteka ka bandeko tosengi na police ya RDC ya immigration bazala éveillé balingi bakotisa ba poison moko très dangereux
liquide extensive wana soki batieli na masanga ndeko soki omeli yango effet nango ekobanda après 30 minutes ou bien 1 heure du temps. Alors yango na tozali koloba bandeko bino batu bozali koloba ete bato bazali komema une vie meilleure na Congo soki bayebi ete bazali bato bazali na raison soki bayebi ete bango nde balingi ba peuple mais pona nini kokozwa ba idée ya kokende ko empoisonner ba peuple pona nini. Vraiment, nous allons coïncider avec nos bandes de co. Oh, nous sommes tous des artistes et comédiens. Coïncider avec nous, moi, n'ai pas poto nous. Tu es bien, tu es bien, poto mis sous super bien, basali. Mais si comme moyen pour ça, la source différence, c'est de moi, n'ai pas poto nous. Ouais, qui n'a qu'une chance, gentillesse, n'a pas artiste et comédien. Basala n'a pas encore maillé les poto yébité. Nani ango on va passer pour dire un liquide extasie pour le coquin de co empoisonner. Masumu. Maman Linga, maman Tchalamona, ah vraiment, ils allaient pas si bien mawa. Bande comme ma campo, toujours le colombe, était réunion na bangona basalaki. Et le kaki avant-hier. Mais ton colombe est si kate poete. Ils allaient nous na mesure et sécurité poete, ba scorpion noir na biso basali ko salamo sala. Ndeko yo moto ebani na masumu, ou ebani na ba artiste belé belé. Keba. Surtout basali colombe était. Moto oyo a kozo occasion ya kobuma masumu ye moko Félix Tshisekedi a proposé à l'obiété oyo a kosala kaka mission na ya réussir azana droit ya 1000 euros. Donc tala ba mbongo na ye olie ba mbongo zongo asala yango na makambo malamu tala ba mbongo na ye zosala yango po nde batu nde bakende kobo batu bakende koluka ndenga kobuma batu ko empoisonner batu kuna na Congo. Aza ko promettre bato ba ko kendeke ba muto ko réussir na likambona aza na droit ya 1000 euros. Bandeko tellement ba kombata mosusu bazali bazoba ba lingi même baba na ko benga ba famille na bango pona ko proposer bango ba mission wana. Ye moko Félix Alobete soki moto azali na ndeko na ye monika ko osala mission na soki mission na réussir ya ko pesa 1000 euros kuna na Congo. Yo ka ba binoko bazali koloba Félix Tshisekedi azali ki ndokite azana bondoki mwana oyo na soko moni moto mutu ezali muteli kolo na sema tama evimba azali très dangereux bande ko bokeba Félix Tshisekedi alingi empoisonner bato kuna na Congo bokeba ndeko yo moto ebani na artiste tango yango yo benga telefone yebisa panza sango to sengi na bakonzi ya Congo to sengi na bino vigilance retour na bango na Congo il faut bo fouiller bango très bien. Ezali mawa mingi. Ezali mawa. Mama Rosalie, nous avons passé la moté, mais nous avons fait maloba. Vraiment mawa. Mawa. Merci mingi, papa Roger, pour na kozong se langai maloba. Tozali ko senga na service ya immigration na aéroport ya Njili. Ba banda ko kontrole bato très bien pour ete. Ezali passe mingi pe mawa. Tala ba organisation o Félix Tshisekedi ezali ko sala libanda ya mboka. Pourquoi n'avons-nous qu'un déco empoisonné bateau na Congo? Oh, est-ce que moto ya boende ya kosale la biso politique ya malamu na Congo? Vraiment, ezali mawa mingi pe pasi. Nazali na pasi na motema bandeko. To sengi na bato nyoso. Oyo ba ebiete. Bazali ko frekante. Ba solo laka. Ezala na bartiste. Ndeko benga signale bango. Bandeko. Ba Congolais. Bartiste komedio e mike. Bazala ka balo koso ko lenga. Ba keba. Tae komi mabe. Ba komi na sistemi ya ba poison. Oya ba ko empoisonne ya popa le bibo. Moni to ebi saki bino nini. Tala ndenge Joseph Kabila azali ko empoisonne batu. Bo telema. Ndeko benga bartiste. Yebi sa bango. Mission nini oyo. Félix Tshisekedi azali ko sala na poto. Bandeko. Natango oyo. Toko. Tosuki yawa. Me. Biso pe tozali ko linga to sala makasi to meta ko pesa signal kuna na pongo na minute oyo na ba artiste comédien mosusu na ba comédienne pona ko yebisa bango ba sala keba na tango oyo na ko senga na papa Botamba ache la biso ba photo oyo bato oyo ba participa ki na réunion oyo bazali ko balingaki ko bazako organiser eloko wana oyo balingete na ba produit ba sombi ba bengi yango na Congo ya liquide ecstasy. Oye bago kende na ngwana kongo pwana ko linga. Ko tchelaka. Bartiste e komedien na. Meme so ki pa okazu ya ba mizisye monani. Ko tchela bango pwana nini. Ba empoisonne bango. Ndeko. Ezali mawa. Likidu wana bandeko.
ezali kombo na yango liquide ecstasy wana nde ba scorpion noir na biso moto ba pesi biso kombo wana tango basala ki ba réunion na bango na ndenge ya kobombana vraiment ezali pasi mingi pe mawa Félix Tshisekedi ezali kondima kobomisa bato po na nini po na kaka lokoso ya pouvoir ba congolais botelema bandeko soki ezali po na boye jamais ngai nakoki ko soutenir bato ya boye ah vraiment ezali pasi pe mawa po na komona bato bazali koloba ete balingi Congo bolingo yango ya Congo nde yango oyo bolingo yango ya mboka nde yango oyo Papa Botamba, tokolakisa bango sikoyo ete, ba scorpion noir na biso, ba participa ki na réunion na bango. Papa Botamba, faire défiler biso ba photo ya bato oyo ba sala ki réunion na bango wana, oyo ba sali réunion pona ko luka ndenge nini, ya ko organiser bato ba ko kende pona ko empoisonner ba artiste comédien na kuna na mboka na Congo. Faire défiler ma photo wana boko mwana bato yango bino moko bandeko wana ezali kutu commentaire ngai mama rozali na kosala te na kotanga pe ba Congo te mais bo mwana bino moko ba photo ya bato yango oyo Félix Tshisekedi asala ki réunion na bango pona balingi baluka ndenge nini ya ko empoisonner ba artiste comédien na ba artiste musicien congolais ezali pasi mingi pe mawa papa Botamba ba image s'il vous plaît pe na tango oyo to suki awa po ete biso pe to luka mwaye nini ya ko luka ba numero ya ba artiste po na ko signaler bango na minute oyo ba image s'il vous plaît papa Botamba Sombi couche, sombi simona ya zuba Zumele mine, sombi couche, sombi simona ya zuba Azali ndokie, endokie Azali boye, banda ya zuba Azali ndokie, endokie Azali boye, banda ya zuba Zumele mine, sombi couche, sombi sitata kisekeni Zumele mine, sombi kushe, sombi sitata ya zuba Azali ndoke, endoke Azali boye, ya jan ya zuba Azali ndoke, endoke Azali boye, koko ya zuba Zumele mine, sombi kushe, sombi singwana ya zuba Sombi kushe, sombi singwana ya zuba Azali ndoke, endoke Azali boye, banda ya zuba Azali ndoke, endoke Azali boye, mata ya zuba Zumele mine, sombi kushe, sombi sitata chisekeni Zumele mine, sombi kushe, sombi sitata ya zuba Azali boye, endoke Azali ndoke, kata ya zuba Azali ndoke, endoke Azali boye, koko ya zuba Ete bino moko bouti komona pe bouti kolanda Wana ba makambo tozali kolo babandeko Bozwa yango li sekite Oyo nyoso tu ayebi Ke asolo lakana bartiste oto lekisi Ndeko sinyale bango Sinyale bango ezali likambo ya li sekite oto zali kolo ba Pe tozali posenga na bartiste komedie wana Soko moni Oh moto moko awiti poto Janti janti na yo Dala e malamu Visionneye malamu po ete makambo tozali koloba ezali li sekite Ezali li sekite bandeko ba scorpion noir na biso basili ko dekode
ba réunion na bango oyo ba sala ki boîte noire na bango ya ba masolo ya molili et sili ko komela biso makambo tozali ko lobande ko yo moto ebi masumu yo moto ebi mama chako yo moto ebi mama bi pendu bo pesa bango deja code ba yeba deja situation ndenge ezali koleka mwa na potoni oso kiti na Congo o mama chako o mama bi pendu donc ende poto mela mwa kopo il faut baza la mayele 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 Oui, t'es un peu de bisipinoïté. Liquide ou un combo dans les liquides liquide ecstasy. Oye, bango ba sombi, ba lingi ko koti sa yango na Congo. Yango na tolobiete. Ezala, Félix Tshisekedi. Ezala, Martin Fayulu. Ezala, Roger Lumbala. Soki ba zongi na Congo, ba fouye bango très bien bandeko. Ba sac na bango s'il s'agit. Ba tu as immigration, ba passo la ba ta la penza. Ba sala yango po ete. Ba komi ba element dangereux pour na mboka na biso makambo tozali ko lobezali li sécurité ndeko yo moto ju message yo panza message yebisa na artiste comédien baza la prudent surtout artiste pe mike mike oyo bali balanda kambongo pamba pamba bo kebisa bango po ete e komi na système bango balingi ya ko empoisonner artiste comédien Ezala ta artiste musicien ba on nyoso bazali ko soutenir Joseph Kabila po ete balo ba ete bomoni to yebisangi bino bomoni ndenge ba komi ko empoisonner ezali système ya ba Rwanda bokeba réunion salamaki moto a président ki réunion wana ezala ki bongo Félix Tshisekedi na bandi ete ndeko nyoso akozwa message yo ndeko komi sa message yo mosika ba artiste comédien na ba artiste musicien bazala mayele Merci.